Si Carmel azalaki na zemi ekoma eda monene na ndimi kaka akoki kolongola zemi na ye, alongola yango mpo na but akoki mpe kokufa ti soki oza mpe mosusu paye mosusu, mwa eloko moko belekeli ye, baproblème mpe esalaka ke no zemi mpe kobima. Ndeko na nga mwasi akozala na raison, batongaki ye, mais soki toza na besoin ya voice, toza na besoin ya preuve pour que abima te ke akoseli moninga makambo. Sikoyo ya boye ebimi comme si akoseli moninga makambo mpo bayina moninga à la toile. Natika kokotela ya beti na bongo mpo likambo na ye be akota yango boye te. Mwana soki ange, soki ange wana boye aza soldat ya beti, mais alekaka kuna epa iveka pa finga, afinga Karine ya baloba nini, ya bakotela ye, ye bakotela ye ta. Il y a des choses osali yango, wi, tomoni ekoki oya motema malamu, mais ti wapi? Momemi maki aswanaka te. Karine na minti omemi maki, okolandaka baclasse te, okolandaka bato basala émission wana te. Wana eloko oza yango, donc likabo oyo ya plus précieux oyo Nzambe apesi yo, ye basengi Raisa Pindi pardon te. Oh, ye basengi Magali Lomama pardon te, ye basengi bato basalaki baanalyse pardon te. Bocomprendre nde nuance wana te, vous comprendre? Donc bino bomona comme ça asengi bino te, asengi bino te. Mais Sara Tola alobi malgré mibengaka mama YouTube ndenge olobi wana, mais babone mpe eza mingi te. Parce que kisi nzoko nde alinga te basimba nde grand mopao, alinga te basimba Kofi. Sikoyo mpe mani te mpe ayebaka ifo kanga mpe atouche kaka Kofi mpe biso na makambo na ye mobe. Sikoyo kisi nzoko apa alinga te, mo place babebana, babebanaka yango wana. Mais comprendre, mais na miniti oyo beko mani aza marié, mani a marié, mani abali mobali, mobali na moluba, baluba bana bango barégime na bango, bana makambo na bango, bakutime na bango ebele ebele. Yaya oyo osala moninga boye po koma mobali ne ekota, koma babelle famille ekota. En tout cas tolingi te te ya grâce te ya nde mwana nani te, bango miso baya makambo na bango, ocomprendre te. Ya mani ebanda bongo te, parce que mani na ndenge aza bongo, aza nanu mutu asambelaka. Et puis na makambo oyo tout ngai moko nde naza boye, nabai na obenga ye odi manike mo boye, osalaka mwana mo mabe, parce que wana mwana yo aa na talent. Pusa mwana liboso, osalela bato ya mise ebele bapromotion, ozwa nini? Vandela promotion ya mwana mpo osalaka promotion kitoko. Fula mwana yo moko, mwana oyo aza besoin apesa mbongo te mpona promotion, mais okolobelama mwana, mais mwana asalaka batube ekelekaka inaperçu. Eloko mo ezangi nango te, vie nzoko azongi epa héritier. Eloko ezangi mpena aswana to tolimbisa mwana ngambo nasalaki mabe, osolimbisa ye nga. Eloko nini ezangi mpe? Eloko nini ezangi mpena Prince Babia azonga mpena la team, kaka nde la team asala tout de contrôle boye, bakende te États-Unis? Eloko nini ezangi? Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Congo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Congo. Chaîne Congo Température TV. Très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout dans le monde entier. Et toujours à l'obligation de vous servir la vôtre Gloria Bogonda, autrement appelée la Donia de la presse. J'ai un énormément plaisir de vous communiquer à travers notre chaîne Congo Température TV. Et si vous êtes passé comme par hasard à notre chaîne, abonnez-vous massivement là où on écrit s'abonner. N'oubliez pas aussi de liker parce que ah, la rabino kaka actualité à temps réel. Et quant à moi, je dis un grand merci à ma patronne, à Maman Rosette la fleur d'amour. Pourquoi pas à mes partenaires, je vois directement Pauline Ngengo, la cadette. Moi, c'est moi qu'on équivalence, il y a 10 000 personnes. Et pourquoi pas aussi à Maître Zeti Balébé, les Bobby, Maître Patron. Azalaka, moi, comme Maître Zeti Balébé, depuis Paris. Et à Papi Kachunga, Babi Papi Kachunga, Yoka Bas, mon code secret. Donc aujourd'hui, je ne suis pas seule dans cette émission, je suis avec mon invité. Oh, besoin de découvrir tout à l'heure avec moi. Tokosola na ye masolo etali baactualité. Nalingaka concert na nga oyo mpo ayebaka mo kosolola, donc abetaka mo masolo yango bien. Lelo nasengaki, nakimaki mbangu derrière bino kaka mpona kozwa baanalyse ya baactualité nyonso oyo eyeli biso na réseaux sociaux. Si mon caméraman Musée Abraham et même langage avec moi déjà akoki deya kozwela ngai invité na ngai na nkombo ya Jemima Ibele. Voilà, donc bonjour Nayo. Bonjour bato nyonso biso sur Congo Température et puis bato bazwanga na chaîne ya Congo Victoria. Je salue tout le monde bolingaka nga, la Chine, bana membre balobi Karine Mokonzi la baronne, motema Evi Kikuli, père ya bapeti, maman na bébé Henrietta. Ya bopesi kombo. Bébé Henrietta. Henrietta wana ndoya mama ya biso babokilo pesa ekomo bébé Henrietta. Wana wana vitesse. Wana wana la fille de la Chine. Eh, donc wana aza mwana ya la Chine, tu vois. Eh, donc wana mwana biso, mwana nga oyo azobotama, donc mwana ngai ye wana. Alors et puis salutations à Adosenga depuis la Suisse, bato nyonso bolingaka biso, les boss JB Kumaluta depuis Dallas, tout le monde, FM depuis Paris, maman Hortense depuis Paris, maman Yvonne Longomo depuis Londres, bato bayebeli papa Edo, mon privé nde alingaka babwaka ye te, akeke fa ye soki alingaka libanga te, asala mama minene balingaka libanga te, donc ba gros gros bisous na bato nyonso botala biso de partout, voilà. Ok, avant de commencer cette émission, je dis un grand merci à ma jolie Kouete balobi, ma jolie Kouete dans ma vie, mommy de moi depuis quelque part. Sans plus tarder, j'ai mis ma ibele tomoni ba actualité yen internet, tomoni ba songi songi ba bimi internet oyo, tomoni lelo Karine Mokonzi lelo akotaki mwa rancune moko boye ya ya Benita ya be na Sarah Tola, on dirait Karine Mokonzi atikali na soni parce que Benita asengi na ye déjà pardon. Moteke sopi mami na bino. Wana nde oyo olobi ke sopi mami na biso, Karine Mokonzi mami de la Chine, akosopa na ndeni. Parce que ya betanga asengi pardon, asengi pardon na bato oyo balingaka ye. Bato oyo basepelaka na yabe, asengi pardon na ba soldat na ye, asengi pardon na belle famille na ye, na famille na ye biologique. Donc asengaki pardon te na bato oyo balingaka te déjà te, asengi bango pardon te. Pardon ekiti na Sarah Tola te. Te, asengi pardon na bato oyo balingaka ye, oyo ya blessé. Oboni, moni bato oyo balingaka Sarah Tola, balingaka nani? Benita ya be. Oyo ya be blessé bango. Basali, basali ya be mission te. Bakei na ye na ndenge ya PV, Benita osali boye mpona nini? Benita, Benita, ba soldat na ye, ba défendre ye, malgré bamona acte. Ba, eh, motali boso bomona, bomona, mutakalisation na ye eza ye. Donc ça veut dire ba moni, mais ba boko kondima défaite. Bato wana nde ya basengi bango pardon. Ya basengi Raissa Pindi pardon te? Oh, ya basengi Magali le mama pardon te? Ya basengi bato basalaki ba analyse pardon te? Bo comprendre les nuances wana te. Vous comprendre? Donc bino bomona comme ça asengi bino te, asengi bino te. Asengi bato balingaka ye, asengi ba soldat na ye, asengi nani, nini belle famille na ye, asengi na famille na ye. Faut Donc, ba tout se bango comprendre, qu'on se bato ya bango comprenne. kosela yango, deya ba émission, ya basengi pardon. Te, asengi bango pardon, asengi kaka bato balingaka ye nde pardon. Oh. Nga mpe eloko ekamwisa ngai, yabe aza na ye tiktokeuse. Aza tiktokeuse, ko toye kofula yabe na YouTube ala ndeni. Est-ce que yabe kolinga kende bafula youtubeuse moko be na TikTok, tant que ye azokonda TikTok. Okomprendre? Nga likambo ntina vai na mesa na ko bakende momemi maki aswana te. Karine na minti omemi maki. Okolandaka ba classe te, okolandaka bato basala émission na te. Wana eloko oza nango, donc likabo oyo ya plus précieux oyo Nzambe apesi yo. Zela yango nsima yango na maboko. Ata omoni kuna X kuna osala émission, comprendre ke ya nango YouTube to toluka mbongo. So basali kombo na yo te, bafingi yo te, bakoti ba mbongo ndeni. Faut comprendre ke ba charge moko yo mema na YouTube, faut ta finga yo pour que akota mbongo. So moto ofinga ozalaka fier parce que na star sanga ba ofinga neti nani. Le bakoli se semaine moko te saka ba lomanga nanga te, c'est impossible. Bona kwa comme si mbongo ekotaka bien te, faut to toucher quand parce que quand na la communauté bela la Chine, bato ba otala ba émission. Mais Sarah Tola lobi malgré mi benga mama YouTube ndongo lobi wana mais ba bonné pesa mingi te. Te wana makambo ndenge na loba te. Makambo na ye nga na loba ngo te. Wana bango mbale ba ba bandaka guerre ya liboso na kotaka te, oyo pe mbale na kota te. Po ba loba na bango. Oko basala ya makasi kutu ba lobana. Oyo eza eloko te, oyo eza biloko ya mikie. Et puis, et puis ba conflit na bango te. Moninga na kota guerre na bango mbale mokolo ba kosola makambo na bango mibale. Wana nde na kokota. Mais lokola basola makambo na bango mibale te, na kokota yango te. Kaka nde babandi. Kaka nde baosilisa, kaka nde balobana. Etalinga te. Nayoka soni. Nayoka soni te. Nga nayoka su soni moko te. So nayebika motu azaka pire na Karine. Babebani. Te. Karine mpe lokola azala motema moko boye ya plastique, alimisaka na ye kaka. Ya mpe mpe ya bango mibale te, ya bango kaka ya bato bakoti par rapport mpe ya YouTube. Ba, mbongo kaka ekota, rien. Omoni kaka rien wana, ah, rien ko. Ah, rien ko. Donc normal, oyo baosala na kutu na mona biloko, na mona ba distraction ya pampa, mona baka na Karine te, Karine omemi maki, omemi maki aswanaka te. Pema oyo obimisa nga na garde yango parce que okoki kobimisa mutu, opesa mutu vie. Garde pema na tika kokotela ya beti na bon po likambo ya ba kokota yango boye te. Mwana soki, soki ange, soki ange wana boye, ata soldat ya ya beti. Mais alekaka kuna epa IVK pa finga, afinga Karine. Ya baloba ni, ya bakotela ye. Ye bakotela ye ta. Il y a des choses osali yango, wi, tomoni ekoki oya motema malamu, mais ti wapi? Na étape oza nango eza te. Ti wapi motema malamu oyo osala bolamu, bato bazosoka mabe? Même yabe wana, bolamu otala, baoseka o mpe e nga moko likambo na tikali na nga boya wana sikoyo sango na ndenge makambo na bango moko bakota ndenge baya makambo na bango basala bango mo mibale. Oso olobi ekoki so batumba ye na YouTube te, bapapa ye so basala tika bakende, bakokende. Yeba ndeko na nga ti, yeba ndeko na nga. Ah, yeba ndeko na nga. Ndeko na nga ya famille. Mais ntango naoloba bongo, c'est parce que namoni ke non, l'acte ya mabe nga monaki, nalobai deya ke non, ya betala boyeboyeboye ese si nango basala baémission, basala eza matière eye na YouTube. Toloba baofinga, olinga olinga te, baofinga ye lokola Karine akoteli DG, ekoki, parce que moto ko ayebi akozwa ta na ye te. Amoni kambo aye akoteli Karine, akoteli Karine, non te, yeba osala yango te. Ok, voilà, Jemima Ibele, tomoni lelo actualité moko ekoteli biso su na réseaux sociaux. Tomoni Manike de John na Kisi Nzora oyo tomona bango babebana, bazongana, babebana. Bato ebele babengi yango base. Te, base te. Bato mosusu babengi yango théâtre mangobo. Te, base te, eya ndeke eza bacomprena te, bacomprena ke biso mibale toyaka force. Manike abebana na Kisi Nzoka te, wana tata mwasi bana comprendre. Manike ayaka kodéfendre Kisi Nzoka, mais sikoyo asalaka mabe mpo ani asola na Kisi Nzoka te. Afa ye osala, ayaka de aye asali Kisi Nzoka, ayozala surprise. Mo bafinganaka, batiaka ntina babible. Kisi Nzoka tomona ye asota bible. Keni. Alobiki akotikala esi kosola na Manike te na vie na ye. Tata mwasi te, mwasi na ye, mwasi ya ndeko na ye ya bango mbale eza kifamille. Donc so boluki babeba babeba te, parce que Prince aza, ana aza, Prince Babi aza na kati, ana aza. Parce que eloko tomoni ya Wili Musheni asaleli bango wana, eyake ya Wili siko asala yango mpona bien nde sikoyo ya Prince. Prince aza na talent, koyoka Prince, bozoyoka Babia. Alors namoni on dit comme si odi Manike mo boye osalaka mwana mo mabe, parce que wana mwana yo aa na talent, pusa mwana liboso. Osalela bato bamise ebele bapromotion, ozwa nini? Vandela promotion ya mwana mpo osalaka promotion kitoko. Fula mwana yo moko, mwana oyo aza besoin apesa mbongo te mpona promotion, mais okolobelama mwana. Mais mwana asalaka batube ekelekaka inaperçu, alaki epa Héritier. Soki azalaka leo mpe bahéritier bavoyage bapoto, mais aobénéficie nango. Eloko mo ezangi nango te, vie nti azongi epa Héritier. Eloko ezangi mpena aswana to tolimbisa mwana ngambo nasalaki mabe, osolimbisa ye nga. Eloko nini ezangi mpe? Eloko nini ezangi mpena Prince Babia azonga mpena la team? Kaka nde la team azosala tout de contrôle boye, bakende te États-Unis. Eloko nini ezangi? Donc ngai nde bazonga liboko mpo na ngai na sebe, parce que bakobebanaka te. Oyo tata mwasi, oyo mwasi, donc bafu bazalaka uni. Soki ekoma te lokola nde bosali boye mpo bobebana lisusu, baye olobisa bino tour oso bobebani, bobebani kaka mpona libela. Bapesi bango ba 2 mois. Tolobisa bino susu aza te. Siko bakobebana poani, parce que Kisi Nzoko nde alinga te basimba nde grand mopao, alinga te basimba Kofi. Sikoyo mpe Manike mpe ayebaka ifo kanga mpe atouche kaka Kofi mpe biso na makambo na ye mobe. Sikoyo Kisi Nzoko apa alinga te mo place babebana, babebanaka yango wana. Mais le reste ya makambo tout, tata mwasi ya bana mwasi, donc normal, normal. Bato bapesi bango chance te, baseki bango, balobi. Bango banani? Bato banani? Oh, bino bokoma, bino bokoma banani? Oh, tokutani kaka na YouTube, toyebani mpe ta. Bokoma kokata ti makambo na place na biso mobendeli, bokoma odeside biso na place na biso mobendeli. Joyeux anniversaire d'abord à la mama Gloria, la mama, joyeux anniversaire. Anniversaire ezalaki avant-hier. Ok, voilà, donc nabi la mama, hein? Page à la mama, joyeux anniversaire. Page à la mama. Baga boye koposte, aboye mpe kotia elongi, joyeux anniversaire. Babi mpe page yango eyebanaka te. La mama yango soki azalaka nani? Nga nayebi. Soki azalaka monstre so. Nga nayebi la mama Gloria, nayebi. Yo yebi la mama? Gloria, nayebi. Ok, voilà, donc toujours avec Kala mama yo na j'ai la bouche, kashi la bouche yo na la mama, nayebi. Bato ebele base plaindraka là-bas, mamonanaka. Kasi bien te, asalaka bien. Boala besoin ya matière, boala besoin banews, boala besoin présence. Balinga amona neti tomona ba eze de. Ye basali mpe aye mpe aye na di nouveau, aye mpe na likambo nde mo mpasi komo tata bolukaka bongo, osala mpe kitoko nde bolukaka ete esalaka bien. Fo boluka ye, aza rare, fo boluka ye, mais apesa bamatière. Soki alobi bokopa totalaka mpe la mama bo ndenge apesaka, contrairement bato bamonanaka moteke match eza te, voilà. Ok, voilà, tokota sikoyo na sujet na biso vraiment oyo vraiment nayaki koluka Jemima Ibele topartage yango ensemble. Balobi likambo ya kisongisongi nde ezoboma mboka. Donc balobi likambo ya kisongisongi. Ibele, yo mpe deya bakango na makambo ya kisongisongi na internet? Te, nga azalaka songisongi te, mpo nga nalaka vérité, comprendre. Donc napesi mbote. Na ma copine, hein? Ma copine sœur Nene Botai, lisu likolo ya lisu, ye mpe mikolo na okoka ye te. Azovoyage makasi, mais aolakisa na caméra te. Azozwa, mais azolakisa te, azobomba eloko wana. Sikoyo nazolinga nalite nango mpo bayoutubeur balingaka bavivre. Odeplasaki, tomoni video osali, tomoni fo tomonaka ti yakobomba. Nga mokolo na voyage voyage, ebomonanga ti ebomonanga, bomonanga. Voilà, Jemima Ibela, biso akovoyage, bokomona. Bokomonanga. Akotia bino vraiment mal à l'aise. Mal à l'aise te, mais bokomona ke na voyage akina te. Mutu mal à l'aise nde bomona ke na voyage, bomona te nde yaka bien. Ake Dubai, tomoni kake Dubai, ese biso bien. Ake porte à porte te. Yaka bien, aka star, oluka nini wana ki porte à porte ero kolia tufi ero. Ah, bango babiloko moko boye ya bajeune fille ya lelo lelo, bayeba te Nzambe aexistaka. Biso tosambela epa na bima boye. Do makambo tokosala yango te, toya bana Nzambe makasi. Ocomprendre question tunenga par rapport ke nga moto akokanga songisongi te, mpo nayebaka balimite na nga, tu vois. Nayebi ke nde naza boye, na osuka peut-être awa, na oleka ligne oyo te. Ndeko na nga oyo aomérite respect, nga mpe na tuna nga mpe, ye mpe fa respecte nga mpe. Eya lokwa réciproque. Siko bakanga songisongi mpo ani soki quand même abe na lobelo clair ke mama na sepe te, eloko osala ebe na sepe nango te, na otongo te, enga azala bongo. Tomoni lelo groupe ekiri ndika oyo baza bachroniqueuse, autrement babengaka bachronifuati, baza ya kopanzana, baza ya kobebana. Tomoni lelo mani abimi songisongi. Carmel Odi ayaki liboso ya écran na émission epa Lekechu, abimisi bavérité moko eza choka ke ninga na ye Mania Malika atonga ye na ntango ya mpasi, ntango azalaki na zemi. Lelo ebimisi makambo ebele. Koto Fivete asala émission, koto oyo Remi Kovo, un mot à dire na bapropos na bango bazotenir wana vraiment? Déjà, kobenga moninga songisongi, il faut avoir de preuves. Oyo elekalaka ya Mania par rapport à ndeko ya sœur na biso ya théâtre, tomoi kaka bapreuve. Toloba mpena, en tout cas osala mabe, tokotanga kombo wana te, kotanga te, comprendre. Tolobaka ke te kote opene osali mabe, so comprendre. Mais ya tour oyo, ndeko nanga mwasi akozala na raison, batongaki ye, mais ce que toza na besoin ya voice, toza na besoin ya preuve pour que abima te ke akoseli moninga makambo. Sikoyo ya boye ebimi comme si akoseli moninga makambo mpo bayina moninga à la toile. Ozo comprendre? Lelo obe moninga bozalaki nde libi nyonso bacélibataire, abali. Ngai na yo mituna na mariage ya Grâce aire boîte, Grâce abalaka, ezalaka après 2 mois, toke troisième mois nde ndeko ayaka kobimisa bavoice ke non, mobali ne wana, mobali ya Grâce alingaka mpe ye, alobaka ke no, bavoice eza, ebima mpe te. Bavoice eza, bapreuve eza, ebima te. Siko na oyo lokola ekóma deux fois, il faut asauvegarder mpe honneur na ye. Amona te ke no, bamonaka nganga mabe babebe te, bamona mpe kaka ngai nalobaka na nga si un problème, mais na mabe te nde bango bakokatisakela mabe. Donc moto mabe nde eza motu tel. Donc il faut arevese nde Mania, parce que na minti obenga moye na kotele eza te, parce que na na besoin puis na mpe na ntina kotele te mpo na ngai nde baza boso bapandana bapa. Bapanzana yo. Tala, bakatana mpena. Donc mikie mikie boye, bakatana, bapanzana. Omoni bino bopanzana esu kitoko mpo toyeba baseke, mpo bande kolingaka no Karine mpe apanzana na bato, mpo boyeba makambo nini basola na kukuti. Donc bino fo bopanzana mpena, bopanzani kitoko te. Kopanzana ngo vande. Tala, bobimisana mpena oyo ya kati ya basecret wana, toyeba, tocomprendre bino. Ocomprendre? Mais na miniti oyo beko Mani aza marie, Mani amarié, Mani abali mobali, mobali na boluba, baluba bana bango barégime na bango, bana makambo na bango, bakutime na bango ebele ebele. Yaya oyo osala moninga boye po koma mobali nekota, koma babelle famille ekota. En tout cas tolingi te te ya Grâce te, ya nde mwana nani te, bango miso baya makambo na bango. Ocomprendre te? Ya Mani ebanda bongo te, parce que Mani na ndenge aza bongo, aza nanu mutu asambelaka. Et puis na makambo oyo tout, ngai moko nde naza bola be na obenga ye, na obenga nasekele mama, fo ozala trop sage. Mwasi nde abatelaka libala, comprendre. So oyebanaka te, makambo olingi ebima te. Et puis soki okende osangana mpe na baekiri te, makambo ebana olibima te. Ozalaka na yo bien sans baekiri banini, ozalaki no bien na bakala. Soki makambo minene me toyoka makambo ebima te boye, bosali sélection de la presse, toyoka makambo makasi ebima te. Kaka boye, kaka botongani tongani bibende na kolo ko mpe da marie fanda na kwena na mobali, notala foyer na yo. Oyo alingi yo akobengo na telefone, akomona. Oyo mpe alingi yo te, tika na kwena na kwena o. Donc ndenge eza bongo, Kovo Dor alobi ta Kovo. Kova moto ya vérité. Kova nde mpena aexpliquer mpena na bozindo ya makambo nyonso pour dire que non, kisongisongi, batonganaka bango na bango, balobanaka bavérité te bango bana bango. Sikoyo bango te batongana, me ya ndeko wana eleki. Sikoyo, Eleki. Pourquoi ya Malika eleka? Po yo okende kopesa yango na balance, donc soki ya Malika opese, emati. Ndenge alobeli, ondire ya mani, ondire. Emati, ya yo sikoyo ekiti. Non, kotonga ezalaka na Kotonga kopese moke te. ala te, ya monene te. te ala. Nyonso yaka kotonga. Moto akotonga ya makasi aza te, ya moke mpe aza te. Soki oza na problème na yo na Mania, borégler yango. Mais ce que je sache, kaka Mania asasengai da ndeko na biso pardon. Et puis mpe koyeba mpe sara na biso la motema pole, moto ya monene, asupporta bato nyonso, asa limbisa ye. Non, kope te, oyo bamongo to bakolondama, olondami kaka wana, okangami kaka wana, koluka kaka problème kaka wana. Donc c'est pas normal. Nayo comprendre que non, Mania, tu dois être trop sage. Soki papa ke non, Mania, osalaka yango, otonga baninga ya mabe boya esika moko, otonga moninga pwani, moninga oleka otraverse moment dur. Lelo obe motu nyonso aza na zemi na mwana nanga te, mwasi mo boye. Soki moto alingi alongola zemi, en tout cas olongola basemaine, okocomprendre. Soki si et seulement si, si et seulement si Carmel azalaki zemi ekomi eda monene, na ndimi kaka koki kolongola zemi na ye, alongola ngo mpona but ako mpe kokufa ti soki oza mpe mosusu pa ye mosusu, mwa eloko moko belekeli ye, baproblème mpe esalaka ke non, zemi mpe kobima. So mpo oza na cole mo mpe cole mabe ekoki obimisa zemi, tout peut arriver. Toya badocteur te mpo toyeba ke non, est ce que alongolaki, ebimaki nde nini. Soki moninga aza na mpasi, soki oki mpe kotongi ye, aye mpe koluka ye, alobeli yo nde toyokaki no, osangaki mpe bapardon quelque part. Côté wana eya mo mabe, parce que moninga no bokomaki bapi, bokomaki lokola mosapi na linzaka, akomi na problème oyo kotonga te, faut ça les passe. Mais ce que lokola ye alobi katongaki ye, nous on a besoin juste de preuve. Tomona kaka voice. Soki voice wana nde eza te, yango nde place oyo makasi nde eza te ya kodéfendre. Komona Carmen Odia kobimisa bapropos ndenge na teneka balangage oyo alobaki, kocomparer bamariage ya baninga mibale wana, eza koboma moto, koboma mboka te, ke mariage ya Grâce Temo Te, wana nde asala ya Manya Malika. Et en plus alobaki langage moko boye, nga na bamariage mosusu, basi mosusu bazobala mibali. Te, wana alobi ne lokuta. Wana yaka mpo alobaka elo mo boye pour que eningisaka YouTube, bato kaka baloba ye mona tuka liboso ya mariage mpe abeti mariage nini, abwaka mpe mariage ya Grâce, baémission eza te. Sikoyo tour mpe aye kondima yango moteke, eyaka papa ke baloba na te na moninga na bakanda mpona baniveau bokomai nango bakipire mo bakanda mpe esenga motu mpe ameka mpe koloba ndenge mosusu. Ayebi ke ndeko biso abalaki, ayebi ke mariage ya moke na monene ezalaka te, ezaka organisation ya mwasi na mba ndeni bokos'organiser. So bos'organiser, eleka bien, eleka bien. Moninga lelo aza honoré, ezala mariage ya monene, ezala ya mariage ya moke, ezaka libala moninga ya lelo mpe tomoni yango te. Ozomona eloko soki eboma ndeko na ngai nini, koloba trop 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 te, atota na réseau, bamonaka comme si ozokosa emo mpe likambo boti mpe na la Koganga. Oti mpe na do ezoki mpe opese siko baninga notumina te mpe même fm abi koloba te mo mpe wana wana raison na yo, garde raison na yo. Omoni ndeko nanga mwasi, fa garde, ayeba kogarder raison na ye, akanga motema te, abimisa soki avoice wana ya audio. Soki abimisi yango, ah, nanga mokutu nde nayabola ba ah te, Malika, mponi kosala ndeko no boye ko a te. Mais tant que voice wana eza te, biso tozelaka voice. Tala, bobimisa voice, bomoni ovandela makambo ya Karine bino, voice ekobima te, voice ekobima, bokokoboba voice wana jamais. Soki boteka, botekela ngango ata na 200 $, na osomba voice wana po fonga nayeba eloko nini elekaki. Contenu to na besoin ya preuve. Batongaki yo, oui, preuve. Biso na bacharge totongana, boyoka biso te. Moto aza kwene, boyoka place kosona ebima, boyoka place tosala na baémission, parce que tolinganaki pour de vrai. Siko bango basanganisanga mobe ya matu vu e nga na stanga, baposta nga na mama e baposta nga na le news, asa biso na batiaka nga na bapage. Moto ataminasaki nga na toasaleme nga nde na danger, toasamendeme nga nde sanga nde bino to atemi to bodembela na moto na nga. Eloko epanzi bango yango wana, succès. Voilà, nga na succès, to comprendre te grâce à passeport rouge na bango, grâce à passeport rouge na bango. Donc wana mpena mokili mobimba bayebi ke Grâce aza passeport rouge na bango. Tokoki koignorer yango te, ya bango, ya biso te, ya bango. Bango bapesaki komona. Bango mpe bakoma oboya yango. Te, bapesaki da moto aza te. Te, bapesaki da kombo, ye da kombo, opesi motu obolongo nyonso ndeni. Bopesi mutu kombo, bolongola yango, so ata bino moko eya kombo bopesi ti moye bolongola yango eza te. Donc ya normal, voilà. Jemima Ibele, komona mpe toke epai, tozonga epai mibali ya poto oyo. Mibali ya poto basala bino nini o? Basala biso nini? Na yo mpe na kati. Basala bino nini, mibali ya poto? Na yo mpe na kati, mpo ta chroniqueuse. Basala bino nini? Jemima Ibele. Basala biso nini? Na yo mpe na kati. Olobi? Na yo mpe na kati, basala biso nini? Na yo mpe olinga mibali ya poto, olinga mibali. Wana preuve. Oh, loba na yo kasi. Jemima Ibele, tomoni bato bazobomisa bafille na Kinshasa, eza bamibali ya poto. Lelo tomoni Yagi Ewa wana. Te, tika wana, vie na ngai. Mais vieux non, ça ape mabe. Te, wana tika wana, vie na ngai. Vieux no pa vie ya baba nini. Soki chroniqueuse yo moko oyokaka da kombo, babwakaka da vie moko, surtout ke da kombo oyepa na ngai, ngai na bambo te, naokelo pitié nga mpe na bambo kitoko wana, vie na nga kuba jete ta. Boloba na basi na bango, boloba na vie na nga te. Te, boloba na vie na nga te. Tomonaki ye na na Gloire Olangi, aye lelo na, aye lelo na Carmen, oui. Omonaki na ye? Na Gloire Olangi. Avant koma na Carmen Odi, azalaki na Gloire Olangi. Moi confirme yo. Makambo oyo boza bapreuve nango? Naza bapreuve. Ngai yebi yango te. Nga sikoyo na prendre yo Yaki Ewa awuta Gloire Olangi. Kokuta ndeni mwasi mobali? Sikoyo omoni ye azo prétendre kosenga aleki ya Moïse Mbie liboko po abala ye. Nani, Yagi? Yagi. Yagi a marié, oyebi yango, hein? Mais alatanga kombo Yagi a marié, Yagi a marié, a marié pene ya baje te, ala alliance. Nini pas Carmel Odiata yo momuta? Eza kaka parce que bafille ya bayoutubeuse, nga mpe namonaka sepeli mpe abikende wana, vie na nga vie akombo. Moto liboso alinga oyo mari eza Carmel, me moto liboso alinga mobali ya motu na YouTube eza Carmel te. A moto liboso te, bomona comme si asali crime, abomi motu te. A moto liboso te, ocomprendre? Eloko ake Carmel abengi camarade na ye oyo aza makolo ko babaguette, mwana oyo okomi nani, Nzambe? Ladonia. Alokwa tige. Ladonia. Alokwa un boye oyo azalaka so atie kote un moko rouge, un moko chocolat, oluka okoka na beauté ya Cardozo. Cardozo aforçaka te, elle est belle, elle est naturellement belle. Parce yo oza mikuwa moto na mosinjo, balakisi oka moninga mobali, aprésente moninga mobali na ye, oke obeteli courbure. Et surtout Eloko tozoboyanama na YouTube oyo nde kimosinjo. Surtout oyo babi akoma konéglige bacopine na ye Kirindika likolo ya mwana wana Ladonia. Awa nayebi te, nazalaki te na mama na bango, nayeba ndeni na confirme mpe ndeni na nayeba bango mpe ndeni. Donc jamais ngai nakoki koluka ke nayeba makambo wana inene, jamais nakoluka ke nayeba makambo wana, ozo comprendre? Mais Yagi Ewa, mobali, mobali amekaka kaka, mobali atala marie, aya kolinga o yo so ondimi, ondimi ti so boboyi, oboyi ti, tout dépend de toi. À forcer bon la makasi te, mais c'est un homme marié. Yaki un homme marié, soki alinga mpe moto olobi alingaki Gloire, ye moto olobi yango, nga nalobi yango te. Yaki abandai na Gloire Olangi, yaye na Carmel Odia, akiti na Ladonia. Oyo Ladonia lelo abeti tatouage, un mot à dire na tatouage oyo Ladonia abeteli biso mpenza? Te, na mot à dire, na un mot à dire na ye te. Namoni kaka kizengi zoba, mobali abalinga te, nakobeti tatouage te. Soki tobalinga, nabeti tatouage te. Bongo kaka nabetela ye moto koto alo mpe marié, apart nga mpe aso na basi ni mosusu aboni boye kwa basentiment mo epola. Apesaka combien? Apesaka combien mpo omiyokisa mpasi na machine wana mpo na nkombo na ye? Apesaka combien mpo leto tiaka na fleur osouffrir? Ngai nalingaka baninga mabe te, baninga mosinto nalingaka bango te. Donc yango moi natelemi mpo asalaki moninga mabe, ocomprendre? So mobali moninga boya kotumba ye na YouTube parce que amoni ke komba mobali nini ekota na kati yango, mwana nde koprotege, ofinga ye te, amwa mabe. Donc ngai nakosusa kaka ke Kirin Dika, bosanganaki na bolingo te, nde bopanzani bongo, nde bozala mpe su te, nde bopanzani bongo kitoko. Sikoyo voice yaka. Moto akufi na poison te po alingi bamemele. Te, wana nde kotala baya ba malamu, mais boyelanga bapreuve, boyela biso bavoice, toza na besoin nango. Yaya, boyebi ndenge esala biso, tolia na tolia mbongo na komona. Mais nga mpena ba dossier oyo nasala balive trop, hein, bato bozelanga plus na balive, esalanga vraiment bien quoi. Conseil okopesa Mania, Mania Malika, nouveau marié, hein, nouveau marié Mania Malika, oyo makambo ekomeli etake mwasi ya libala, conseil nini okopesa ye? Voilà, Mania, Mania yango, Mania yo oyebi. Mania ya motu opena tobanda ozala ngai ye Magali Kongolo, donc motu di mwa motu di kati. Na Flore Makinisi. Mania, Mania ya motu tobanda ozala ngai ye Magali Kongolo, donc motu di mwa motu di kati. Mania ya moto tona ozala ngai ye na Magali Kongolo. Nga na bakisi ka Fleur Makinisi. C'est-à-dire mutu du mois, mutu du 4. Fleur Makinisi oyoka te. Wana nani yango ozoloba lisusu? Kasi bozalaka na Mania Malika. Nga momi nazalaki na mutu na oyebi soki ozotaki obakisa nga kombo ndeni. Nga nazali na bango na ye soki nazalaki na bato boye soki obakisa nga neti nani. Oyebi Fleur Makinisi? Nayebi na ngai te. Oyebi Fleur Makinisi te? Ah, j'ai mal. Aza nani? Eleki anani. Ah. Oh. Oh. Voilà donc bino moko bouti komona Jemima Ibele ba réponse ya ye ba question yanga ba réponse. Tala omoni Gloria prochainement ko so yango ya manga fo ebaka na otuna Jemima net bakoma ba net banani. Ya mutu na anani eleki. Flore Makinisi chroniqueuse azalaka pe moko ya Kirindika. Non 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 non. Non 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 non. Je connais tout le monde là-bas. Bato tout baza kuna nayebi, mais kombo wana nayebi yango te, nayoka yango mpe meme pas na YouTube, namona yango mpe na miniature te, namona yango mpe na titre te, donc na Au dossier à suivre, hein? Hein? Donc au dossier à suivre, Flore, donc oh bah Zara pena na bête oh Zara. J'ai même mis le mot de la fin na yo na bato balanda biso ba fidèle internaute na biso. Moi mot de la fin, d'ailleurs que na reçoit lisusu. Na roya soit la prochaine fois. Mania Manyango, tu es une femme mariée déjà. Les célibataires kolanda bango te parce que tu es marié. Les célibataires kolanda bango te parce que tu es marié. Donc kolanda bango te. Baloba, basala, oyo tu basali yo tala sikoyo mobali na yo na ba belle famille na yo. Heureux. Oyo banda soki kodivorce, heureux oyo mobali soki ya yo moko ezala passe. Ozonga lisusu grâce te. Donc ozwi te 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 moto aza na vie na ye. Ye mpe passeport aosala parcours na ye mpena normal. Donc Mania Malika mutu du mois makambo to elekala entre na kati ba YouTube ya par rapport à s'imposer, elle a imposé ka comment j'ai mal bilé a imposé Malika Mania, mais en créateur tu as problème te. Vous comprenez? Eh Magali Kongolo pas s'imposer Magali Kongolo. Donc Magastar pour tout s'imposer ka na YouTube, mais pas on n'a pas de problème. Vous comprenez? Eh on n'a pas de problème. Donc on a biso que non, wada madame. Donc pour battre ba finga ero faut battre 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 loko. Vous comprenez? Battre une alliance. Te bazo ya ya limbele te bazo ba goûter laisser te bazo te que no ba tiki ya uti pe voyage boya o benga o ya mbote a kimo pe akomo ko renye na mutu mususu te bongo te bazo pe na mwasi alliance ba balo ero kitoko batte la paix. Vous comprenez? Batte la paix. Les jumeaux paradis. Les jumeaux paradis. Eh donc la pesi mbote na mon boss JB Kumaluta, la pesi mbote na FM depuis Paris, Ado Senga, tout le monde a jamais belé. Bah tout le monde a dédicacé bino théâtre que non, na na ni té parce que na ko parler ka bino bolingi na bino ngate. Bozo kipe ngate, bozo négliger nga, bozo saboter nga. Et comme ça nga moi choc hein, yango moni. Na bonga yango wana. Na comme ko kende ka bongo maman maman Hortense depuis quelque part, ma mère, maman Antoinette depuis les États-Unis, mon privé depuis quelque part, bah tout ce qu'on a jamais belé. Je vous je vous aime, je vous adore. Ça te soit à Néné Botaï, hein, donc na monio Botaï très bien habillé. Merci na na musée, merci beaucoup na Baudry derrière les caméras parce que date deux caméras. Merci Penayo, hein. Voilà et tu sais Iboula, Muyara solo solo. Bah gros gros bisous à tout le monde, je vous dis merci. Mon numéro parce que la Congo température bah la besoin nga plus de 143 89 155 41 67 plus de 143 89 155 41 67. Les loka suka tchakou dimine moi koloba oloba moi trop. Wa odia. Te na bi tchakou nga tenko mo te na bi tchakou dimine moi koloba oloba moi trop. Keba koto la so bango pépé. Le banga suka ka ya mwana merci. OK, voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. C'était bien moi la vôtre Gloria Bongonda, autrement appelée la Dona de la presse. Donc abonnez-vous massivement parce que vous avez émission à boyer, actualité à boyer, place Moussouté Kakana Congo Température TV. Et quant à moi, je dis un grand merci à ma patronne, à Maman Rosette la fleur d'amour, pourquoi pas à ma partenaire chérie Pauline Ngengola Cadotte, moi aussi mon corps, l'équivalence il y a 10 000 personnes. Et pourquoi pas aussi à Néné Botaï, Bobby, moi na moi sois déplacer moi trop sans koloba, sans caméra et ça la moi cher. Et pourquoi pas aussi à Maître Zeti Balébé, les maîtres patrons et à Mouzé Abraham et mon caméraman Oyazoki Bilili Obinomo Botiko Mona, sans oublier à mon réalisateur Hervé Bossita Peni, mon réa. Eh, Bobby, bo s'abonner massivement na Congo Température TV, ba like na bino, ba j'aime na bino, et ça la biso bien pour tout ya kopesa bino musala se ndenge longo bani. Et restez toujours scotchés, branchés comme d'habitude. À la prochaine numéro. Je vous aime. Bisous. Bye. Mon entier, botalelanga. Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo te.